de l'apparition, il y a MK. J.P. Mukendi de Bruxelles. Apparition, il y a apparition, il y a MK, phrase comme ça. Tout bas d'émission, tout en attendant, je salue tout le monde. Bah, c'est pas côté, toi et pas tout panza, toi et pas tinanini. Tu m'as dit comment ici, Franck. Zambi, moi, nous couvrons car on a l'air de tout le bouchon. Je mène des congés Franck. Moi, une famille, je suis. Si on doit quand même commencer notre émission dès qu'on a vu sa phrase MK déjà en ligne, Muntasimbi technique. Yangoana, tozako continue l'émission Nabiso. Tomoni, dès qu'on a vu sa Justin jusqu'au bout, yé muta connecté biso nangambo ya kuna ye pa ya za la kakote ya ba, je crois kote ya ba. Il y a Suisse kuna côté ya ba mboko kuna musa na yemu ta connecté biso na zone wana nyonso Angel Malou Angel Malou bonsoir vraiment de konangai to kolika le toye ba le pourquoi question anatomie posée. Bambou la kama to koye bate eloko nini oyo mulu basala po bayina ye na Congo mobimba bande konabiso ba Congolais mususu tolobi ba Congolais nyonso te me tozana ba Congolais mususu ba oyo bayina baluba makasi yangwana. Tango nga na vandi na lobi ke na kosa le emisyon si se point si, eza potoye ba le pourquoi. Moutou na moutou, aza na raison na ye. Me kasi, raison wana biso ba Congolais, biso ba Luba. To mitou na kake, nini ya mabe to sala, po ba yina biso bouye. To mona ki, batine la kinga video moko boye ya ndeko na biso ya mwasi afanda kana Allemagne me toyebite soka za Congolais poso kitango na taliye basi na biso ya ba Congolais batalaka basuke bandi na ilongao me yaya azana libandi eza lokola basi ya ba ya bangambo kuna bato ba eko bebisa mboka na biso. Bango asuki na bango ebandaka omoni mwasi mobime maza natali mama wana azana libandi me ngana lobike basi na biso basuki na bango ebandaka na ilongite soki tomoni mwasi suki ebandeli kuna wana ande kona biso te me natali bambula ya azana ngo me azana mutu moko acha makambo ya racisme. Na ba 21e siècle te. Aza mutu moko banda koloba makambo ya racisme. Na ba neo toza nango ya ba 2000 ba 21e siècle te. Alors na mituni na lobike. Leo mususu nga na ebite. Me na baninga bakoko ebisa nga pourquoi ba Congolais mususu
balinga kabalu bate na kolinga na yeba bonsoir mon frère Kibamba Albert ce qui totali histoire ya baluba na kati ya Congo ba congolais ya baluba na kati ya Congo batwana na katanga tout d'abord na zongisa nanu sima baluba tout d'abord na kati ya Congo na mituni na lobi ke mais ce qui batoyo bazala kake ba dirigeant déjà mboka wana ba dirigeant yango mabe yango na bato bayina ka bango mais na ikota la na lobi non baluba nanu ba dirigeant mboka wana te mais boni boni bazako yina bango boye bonsoir mon frère Nkibam. Bato ba dirigeant mboko wana tango tozwaka indépendance bazali bande konabiso ya ba Congo bazwaka mboka wana biso nyonso totosaki bango tolandi bango na sima bazali 5 ans de pouvoir bande konabiso ba congolais ya ba Congo bazwaka mboka wana ba dirige yango pendant 5 ans baluba basalaka makelele te baluba baswana kate baluba basalaka eloko ta moko te bonsoir Olga toye kozonga na sima bande konabiso ya bangala bonsoir maman José Likembe historienne mingi mingi na zwake pa na yo bande konabiso ya ba Congo ba ye ko zwa pouvoir pour na ko diriger Congo pendant 32 ans je dis bien bande konabiso ya bangala bazi Congo ba diriger biso ba congolais pendant 32 ans Mouloba zala kite. Rosalie. Tupango. Ki mashima bito. Katwene mashima bito merwani. Katwene mashima bito. Et alors? Baye kozo amboka wana sikoyo et pa ya baswahili. Quand je parle de Baswahili, Nathalie Batuya Katanga, Batuya Kivu Pe. Bato mingi be o mina kusema, mina sema bwana unasema aye. Baswahili baye kozwa pouvoir ba Katanga na Batuya ya nini ya. Ya Kivu. Bango pe tozana bango na pouvoir ti lelo to comme na 21 ans depuis bazwa pouvoir. Mais na komituna oyo kando oyo bato oyo bato mususu bazalaka na yango na baluba eza ya nini muluba nano a dirija mboka wana teka a dirija ka mu mabe yango na bayini ye bande konabiso ya ba Congo ba dirija Congo pendant 5 ans. Bande konabiso ya bangala ba yoko zwa ba dirija Congo 32 ans. Le loto zana maboko ya bakatange. 21 ans yango ekoki. Toza ko kene na bango. Kasi oyo dosye ya baluba oyo esila kate na monoko. E wuta kepa e wapi. Mabe oyo ya baluba oyo. Koyina tribi mobimba tomona ki na katanga na tango wa Mobutu babomaka baluba kuna na katanga benganaka baluba baluba nyonso bazalaka na katanga babotola bango ba mapango na bango
ba botola bango ba mbongo na bango, ba botola bango ba mituka na bango, ba botola biloko nyonso e bazalaka nango, ba bomaka bango. Batu bakufaka na kokolo ba plus de 8 millions de personnes. Nanzela na katanga to mona kata ndeko moko ya congolais ezala bangala ezala ba congo ezala e ba swahili ezala muntu ata moko akotela ki baluba te silence de mort. Baluba bakufaka na katanga mabe babomaka bango tout au long ya nzela ya train pona kolonga katanga ti kokoma na Kasai ti lelo etikalaka ba cimetière ti lelo yo etikalaka ba cimetière nzela nzela ba kokunda bana nzela nzela ba kokunda batata nzela nzela ba kokunda basi tina boye bakomaka ndambo etikalaka. Lelo yo awa nga naza ko sala emission awa. Na Kasai bako boma batu mikolo nyonso yo les jeunes gens. Mikolo nyonso yo awa nga naza ko sala emission oyo. Na Kasai baza kwanleve ba jeune Jean boutou boutou baza kende ko boma bango tozana plus de 6000 personnes oyo bakima bitumba bazana ba Kasaien ba oyo bakima kokufa bazana Angola muntu ata moko aza kolobate. Muntu ata moko awa toza kolobawa na Kasai eza ya koyinda ba oyo ba panzani na zamba ba oyo ba keko ba kosilisa bango lokola ba puku ba kimandango ba soki botan parce que moyen totala ba image nyonso ezali te mais soki botali ba image ya ba Kasaien oyo baza kokufa butu moyi ya ba oyo baza kokufa na zamba ba oyo bazako kufa na nzela ya kokimaka ba oyo bazako kwa bako enleve bango bazako boma bango me mabeni ni Kasaya sala muluba sala nini omone ka likambo e muluba omone ka likambo moyo muluba eyo muluba me muluba sala nini. Muluba dirija mboka wana te. Muluba tozala kina matata mponyo awa. Premier ministre. Lelo tomoni ndenga atonge pana bango ba miliyara depanse kuna. Tomoni ata mutumoko alobiga. Oh no, ayibi bambongo aleta akeko tonga ba ekole te. Muzito ayibi bambongo abalakisi biso bango. Bala kisi besi ba video partout. Banda kwa somba, babilo kwa somba. Muntu ata moko alobite. Me yati bala yangwana etamboli mboka mobimba. Asombi ndako quelque part. Asombi villa. Oh, asombi boye. Kasi bato yo baza koya na makambo yake. Baluba, baluba, baluba. Toza na dossier moko munene o de face toza ko bunda poto longo la Congo na maboko a bapaya. Toza ko bunda de façon que tozongi sa Congo na maboko na biso moko. Mais kasi soki dossier za ko bimaka ya baluba ya mwana nga na fani na lobike. Naza ko sala émission moko a division te.
Naza ko sala émission moko ke bato alobi ke non Jean-Claude wa kancha yo wana zokolo ba makambo ya division bien ba N. Te eza question moko na komituna. Yango na poser question baninga. Ba oyo ba yebiti na nini? Ba congolais mosusu balinga ka baluba te. Ba ko koyebisa ngai pet. Ou bien ba yebisa mokile yeba. Ponga moko na fandi tina komituna. Na tuni batu ba yebisa ngai mabeni nyo muluba sala. Ma benini na moko na ba mulo na za na ngoyo na meki kota le histoire pe ya Congo parce que le mususu makambo esala maka avanga na botam na meki kota na pe ba oyo bazana ba mulo koleka yangai na meki kota na Congo mo bembe menga muluba oyo ma benini oyo muluba sala. Ce qui bande konanga mususu baza tana ba yango na sala émission yo po batu mususu ba kozala le mususu male mayele koleka yangai le mususu ba yebi makambo mususu koleka yangai Pierre Kande bonsoir de konangai Aimé Kabuya bonsoir le mususu batu mususu ba lekinga na mayele ba yebi sanga le mususu ba yebi likambo yo ba kongolais mususu balinga kabalu bate. Bako koyebi sanga ponga na yebite. Ou bien bako koyebi sa mokilitana pourquoi? Ba Congolais mususu balinga kabalu bate. Tokolinga toye bato komituna ka butumoi baluba oyo babomaka bango na katanga baboma bango lokola banzinzi muntu ata moko alobaka te baluba oyo bazako boma bango tilelo oyo na bato bazana pouvoir kasai mobimbe panzana bato bazana bazamba bato bapanzana bamusu bako kufa na zamba bamusu bazako enlever bango babenginga na kasai balobike. Balingi comme on a jeune garçon te. Ba Dieu pesa partout. Ba Dieu pa neko le kakaso ba mone ba jeune garçon ba memi bango. Ba bomi bango ba ke kunda bango. Kaka ndenge wana. Mais ce qui toza kota la bande ko mosusu ya ba Congolais. O to ko bunda biso na bango, to récupérer mboka na biso, mais baza ko finga biso, baza ko bundisa biso, baza ko linga te biso to zala na mokili ya Congo. Mais balingi te biso to kende pa wapi. Mais mabeni nyoyo muluba sali oyo ngana ebite, baninga bo yebisa ngai, ba oyo ba kolanda. Na lobaki makamoyo tango omoni tango na zwaki video ya mama wana ne sika na vanda ki na lobino non peut-être ya un problème oyo baluba basala oyo ngana akoyeba te tango na tali video ya mama wana ngana lobino non peut-être ezana likambo moko oyo ngana akoyeba te oyo muluba sala. Ole musuna ko yebate. Na yebati na nini muluba bayina ye tango na datali video wa. Na meki kota la histoire ya muluba. To meki kota la histoire ya muluba poto yeba. Mais elle est quelle ingai na koyeba te donc na moni mama moko akomelinga yawa muluba za vantar na moni otete la lobi ke muluba za vantar Muluba za vantar.
Muto yaza vantar yina ye. Yoko yina mutu kaka po yaza vantar. Tozana bande komo susu ya basi. Azalaki na mobali ya muluba. Ubiya azalaki kobima na mobali ya muluba. Soki baboyani. Akomi kofinga baluba nyonso. Mamie, je ne veux qu'à moi. Mais, tout koye bate, moi na mon bali moko, azale yu kobe mana moi na moi si a mon luba, soki baboyani, oh baluba baza mabe. Moi na moi si soki azale ki kobe mana mon luba, baboyani, oh baluba baza mabe. Mais, bisope tobi mana bangalat. Bisope tobi mana ba Swahili, tobi mana ba Congo, tobi mana ba bato abandundu. Tobi, est-ce que tosi tobi make non? Oh, loko la boye ngai, bato abandundu baza mabe. Oh, ba Congo baza mabe. Oh, Bangala baza mabe. Oh, non, non. Soki boningana ki na mutu. Loko la mama oyo, asali video oyo ya libandiwana. Soki boningana ki na muluba, muluba boye yo. Eza kesho ya baluba nyonso te. Oyo makambo toza komona oyo toko toyeba pourquoi pona nini muluba ba kolinga yete epaya me lolendo nzamba akelaka mutu nyoso na lolendo te mutu soki yo zangi lolendo est-ce que soki mutu akoti na douche asokoli mai akeko luka elamba na ya kitoko alati na nzoto wana nde lolendo. Lokola ngai siko yawa. Parce que batwana boyoka abaluba wana basokola kama ina ba 4h du matin omone mutule musu. Prepare ya ba abaluba musu so mona tonga tonga sala muka lati mai abeti cravate na ye. Mais akeni le pas. Aza nanda kuna ye. Donc soki muntu asokoli mai. Alati bilamba kitoko. Wana de vantage. Soki mutu azako yoke elengi ya mokili. Soki mutu akomi kumisa. Soki mutu amili ingi. Wana ekomi esela ba mususu pasi. Menzamba ake lakama ipona mutu nyosote. Ba magazin iza partout. Kota pena magazin somba elamba lata kitoko. Kolata. Kusomba mutu ka kitoko. Koko, kusokola mai. Eza interdi. Eza nzamba, biloko nzamba apesa biso. Soki nzamba apesa ka biso. Lokola biso ba wakancho. Ifetu le soare. Tongo tongo ese ilamuki. Tango soso aliboso ilamuki. Nasina koti douche. Na sokoli mai tina leke la mena ngai kitoko bakati nga suki na ngai. Na lati bie, mwa parfum ezanga te. Kazaka ya kitoko ezanga te. Shimizu moko ya kazi. Donc, na komi, na sali mabe po na mi bongi sinzoto. Yo hoko yoka mote mabeke wo, aza avantar po na bongi sinzoto na ngai. Yo hoko yoka mote mabe po na sumi mutuka na ngai kitoko na kotamu na nango. Yo hoko yoka na ngai mote mabe, ke na za avantar. Oko yoke la nga mote mabe po na sombi sapatu na nga kitoko na kolata na koke lenga mokili. Yo oko yoke la nga mote mabe ke no aza vanta. Oko yoke la nga mote mabe po na somba na kunangai na poto na ko vivre très bien. Wana yo otali ke bono aza vanta etali le yo na koke lenga mokili na koka bien. Na mwa tango yo mukenza mba pe singai na seas ya moi. Yangwano yo lebi ke non, biso to boya ka baluba, to yini baluba po bazaba vantar. Vantar yandengini. Soki yo sokola ka maite, c'est ton problème. Hmm?
ce qui est au Ibikola Taïla, Kama et Lamba, comment voulez-vous que vous tout le monde a battu Moussou à Tabazana Poto, Moutoua Kosana, Kazaka Mobimba, il faut que ce colaca garde-robe. Voilà, Pona qui vantarte. Ou quoi que ça la garde-robe Mobimba, ou ça en a deux ans, trois ans, ce que la garde-robe n'a yo. Zongi sa tenue ya sika, ba chemise ya sika, ba sapatu ya sika, kota na douche, ce que la maille bima libanda, ba ko confondre yo ke oza mouluba. Ce qui yo ce que la maille te kazaka chemise ya kala, et ça la trois ans. Comment voulez-vous que yo moutou Mobimba ou la chemise trois ans? Moko moko wan. Attaque au changer, changer. Non. Comment y offre mutumo bimba ou voilà ta casaka moko ou bien ce que vous avez maman, vous avez l'épouse, vous avez et ça y offre 3 ans, 4 ans. Non, ce qu'on a gardé le banayo. Et en plus, ce que tu l'anticipes, Moulubango. Moulubaza mutumoko na centre ya Congo. Azana na voisin te ya pays moko batumusu ba la confondi kuna te. So batali muluba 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 congolais congolais ya solo azana muluba ko sangana sangana ezalite parce que na moni batu ebele ba komelinga ya balebi ke non po muluba za vantar bon tokende tout d'abord na ki vantar wana totala ba point ninyo yo balobaka ke muluba za vantar. Mouluba za vantar po na nini po na ndenga azalaka. Mouluba alinga ako sokola mai. Soki oboya ako sokola mai, c'est ton problème. Soki, comment voulez-vous que moutoumoussou sokomo na mobali mobimba bimi? Chemise se komi moyindo awa na kingo. Mais mouluba te. Kazaka ya oso, lati kazaka, kazaka, olakisi kazaka, oyebeke mikolonyo so ba tayere, ba ako sala ba kazaka. Bazako tonga ba pantalon, mikolonyo so yo. Meto oko muna batumu so, misi kazaka, esalik 5 ans na garderobe na yo. Te? Ba pantalon ya minene wana, izalaka susu, te? Ba pantalon ya minene na makolo, izalaka susu, siku yo olati yango. Me muluba lati ba teni ya sikoyo, ayo kinzo tona ye bien. Mais ma belle est wapi. Italien de yot. Ce qu'on a dit, c'est que je suis allé à Mouluba, Boyo. C'est un problème à Balouba, non, c'est ce que vous avez dit, c'est que je suis allé à Mouluba, Boyo. Mais c'est un problème à Balouba, non, c'est ngai na vandi bandeko na ngai na meki komituna pona yeba bakasa yeba yini bango pourquoi baluba bako ina bango pona nini na likina na tali na archive na tuni batu pona yeba mabe oyo baluba basala soki to bandi makambo esala maka na katanga na shaba nenye babo maka baluba babotoli bango bambongo bandaku babiloko nyonso babengani bango bakufikili kili. Tina izalaka nini? Basalaka nini? Et le côté? Batumusu so baloba katali kambata mon côté? Donc, eza pasi makasi. Omoni, toza koloba boye, parce que nakati abaluba ango, toza nabakati abaluba wana, so babengi baluba, ce qui toque pour nous, par exemple, na Bazaïr. Togokuta, batignon se baza, tobengi bango batu a Bazaïr. Mais, batrubi na batrubi e zakuna. Toke na bandundu, denge moko tokoti ba sakata tozi banin, tout ça, ba saliba, région ya bandundu. Toke na Équateur, tokuti banini, ba sali région wana. Ba toke kaka ndenge wana, pe na kasayi pe ndenge wana. Nakasa ipe tozana ba tumoko baza kuna pende tozana ba tetela tozana ba shilampasu tozana ma tozana ba kete ba mpende tozana ba tukile kile
Alors, tant qu'on a écouté la macamounion soit, on a écouté la très bien complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité, montré que ça la batouana. Et ça dit complexe d'infériorité. Ce qui m'ont dit que mon toit à Moulouba, par exemple, tout par exemple, mon toit que Wakancha à Moulouba, quand on a dit que Wakancha à Yininga, Balamoko. Parce que nous sommes supérieurs. Yeah, mon inga, il peut se pour me défendre, il faut finir. Pour me défendre, à mes catastrophes par tous les moyens qu'au Canada n'a pas, ce qu'il faut, il faut finir Wakancha. Mais na motema na ye aza complexé et loko eza ko sala na ba tribu parce que soit mon ami sentir ayebi très bien que non jamais ako finga tribu ya mutu mususu pamba pamba te loko na ngabo na telemi na komi ko finga siko mungala na ko finga le loko nini na telemi bo na komi ko finga mutu abandone na ko finga le loko nini. Na fingi na telemi wana kumiko funga mutabaza ye. Na telemi na kumiko funga katange. Na kufinga, ale, na, tulaboru, en. Soki na tali na kufingi le loko ni tulaboru ale kingana nini. Na kufingi le kingana nini. Nga na kota kadushi na 4 di matin. Elamba ya sika nyose kubima izana nzoto nangai. Shemizi ya sika izana nzoto nangai. Nzamba ya salanga nyoso ye koki. Kasi nako, soki yo mi trove trebe okoka. Okoki ko mutako ko bangi sayote lokola ndeko nanga muso alibi ke non po ba lo baza ba vantar mais ce qui mulo baza vantar osa complexé ce qu'on veut juger mutu tsongolo pakala ka za vantar bon veut dire que entre autres zo bon mutu na zo ko banga ye mais lokola nga wa kacha na ko banga mutu te po na ibi na koka atelemi nga pe na telemi. Na koko tala complexe na mutu te. So ko mouni mutu ako finga mutu. Complexe d'infériorité. Azangi maloba. Akomi kotine siko amibom. Non. Azangi maloba. Akomi kotine kaka finga mutu wana. So ki mutu mouni lokola ndeko na ngayi. Ema akomelinga yao. Ema Mouya. Merci Ndeko Nangai. Alors, il y a un peu de temps fort. Il y a un peu de temps pour parce que Balou a un fort. Bata kaka. Le col Ndeko Nangai. Ema Mouya. Merci, merci vraiment Ndeko Nangai. Pourquoi on a attaqué faiblesse pour au le qui est. Au le qui est dans ma casse. On a attaqué pourquoi? Bakende kato kwa take muto, mwene trebe ke muto, aza très fort. Me yoko kayete, yoko miko kukotele siko na ba enjir. Soko mwene mwasi, soko mwene mwbali, aza kofinga muluba, aza li komplekse devant muluba. Nga na yoko finga mungala te, nga na yoko finga muto abandundu te, nga na yoko finga muto mungala te. Non, non, kofinga mutu abaza hiri. Te pourquoi parce que na kofinga le nini. Je ne suis pas complexé contre mutu abaza hiri. Bandundo katanga tout, non. Mais na koko oloba na ye. Ce que mouni mutu a kofinga mutu, ou bien mbandazo kofinga mbandaza complexé. Ce qui mouni o tondi. O tali mbanda, loko la banze mou mousu bayem baka. Mbanda mbanda oyo zoka mutu mbanda ngona na musika me mokolo talibo olobi me mutu anguye oyo mwasi anguye oyo o tali yo za superior ya mwasi wano olobi a jamais na wako bo manzoto te se tu kumbaluba soki omoni trebe ke mutu eza la mwasi eza la mubali aza kwa atake baluba mutu mwasi wana aza komplekse na basi ya baluba na bamibali ya baluba. Ce que moni mobali aza ko finga baluba aza complexé na basi ya baluba aza complexé na mibali ya baluba a moni trebe ke non bato ba le kingai pour se défendre tikakaka na finga bango
omoni njoko ligodo mukolo mususu aya amoni njoko atelemi amoni njoko munene moyenza te alibi ah tikana na zimba na koma pelo kola ye ligodo akomi kolinga zimba ligodo akomi kolinga zimba ligodo akomi kolinga zimba akoma lokola njoko pa apasuki ne ozo komona bato baza complexe ne ozo mona bato bazo kofinga baluba akoluka avimba amonana akoluka avimba bato bamona yepe akolinga azimba siko azimba la nini aza komi comparer na muluba ah non siko po azimba lokola ligorode bana ko vimba ko munene moko na njoko siko yepe siko a metode a utiliser za nini tika siko yo na ko finga siko muluba de façon nga pena vimba ba mona ngai mais okokoka te poso ko la kamai na 4h du matin te voilà la différence. Oh, gâte pour ce que la main à 4h du matin. Moulouba, ce que la main à 4h du matin. Au moins, tout le monde va fabriquer ma cambounette. Il va s'aider de façon qu'il va compter ma louba. Mais basé au commenté. Complexe d'infériorité. Il y a un gros nom. Ce que mon émouton a confié à Moulouba. Complexe d'infériorité. Ce que moi, si toi, mon balai, au fin de mon loup, complexe, à l'ingipe, à meka, à zimba, à comme à mon nez, à un joko. Mais à comme à mon nez, à un joko, t'es pas un joko, à botama n'engewana. Ou comme à niveau à balouba, t'es pas mon loup, à botama mon loup. Voilà la grande différence. Moutou, mon loup, à botama mon loup. Yo attaque au fin de mon n'engenini. Ou comme à te pas au botama mon loup, t'es. Différence yango ata yoko vimbaka oko sala ba émission ba vidéo kili kili ba makambo kunende kunanga moi si de kunanga mobali de façon que ba tobati o ka ba mona yo pe oza ko exister obi me sa pe o moni ka si na pe exemple ya ndokuna li gordot ce que o sala ba émission sur ba luba ce po ba mona yo pe mais ba ko mona o ba tali ba bi ah mais o li gordo yo ali ngami meka ameka ameka munene na ndoko. On ne va pas dire ce qu'on se caille. Parce que tant qu'on vit, on vit, on vit. On ne va pas se faire le corps, les gordes. On ne va pas se faire le corps de côté. On ne va pas se faire le corps de mouluba. On ne va pas se faire le corps de mouluba. On ne va pas se faire le attaque au fini mouluba de façon que beaucoup cana. Yope. Mukolo wana okei soko za mama soki nani okei ozi ba mama ba pakoli lokola mama wana alibandi wana ya Alemanya apakoli pakoli biloko na elongi ba nini de façon que amona na pe moi moto mais asali po ayebana mais aza complexe siko po nini po ye pe amona oh ye mwana mwasi wana akokali na baluba, umwana afingi baluba. Donki, yepe aza elombe. Mete! Eza ndenge wana te bande konangai. Toza na periode moko tre difficile, oto lingi siko to rekipere mboka na biso na maboka bapaye. Toko loka de fason ke to rekipere mboka na biso, to sanga na biso nyonso, to meka ndenge ni toko zwa mboka na biso. Tala yetumbo ya munene biso toza na mwoyang wana. Tala yetumbo ebiso to ko bunda butumo yangwana. To sala kondenge ni de façon que to récupérer mboka na biso. To sala de façon que ndenge ni to récupérer na mboka. Bikamba ya babikolo wana to tika na nene yango pembeni. Oh, songolo pakala. Oh, boina boye. Oh, toti kanano be. Tozana dossier moko ya makasi, ya makasi. To ebite to kisoki toko ko rekipere mboka wana ndenge nini. Soko mwene mutu nyoso, akola la te. Surtout bato bazana diaspora. Ponge ya kabiso te.
miso mikolo nyonso balobine na kisasa e na Congo e bibinde nini oku to kola la tebu tumoyi kasi pona nini oyo soki muto yo chef kutumye oyo atika ke ateka ka nini omoni muto yo ateka ka chef kutumye ateka ka ngombe atiki ateki mabele pona ngombe moko me soki tata wana za kamuluba me na yebite tata oya bandu le chef kutumye oya tekinini mabele na ngombe moko me soki za kamuluba mbele mokili e panzani mbele mokili e lobi muluba muluba me toki likamwana bato balobi angote ya chef kutumye wana. Me baninga na ngai toza na bitumba munene bapayoyo bakoteli biso bakobima ndenge kani soki bapayoyo bakoteli biso tokobenga na bango ndenge kani tale bitumbo toza na ngai yango toza na makamba batribite toza na makamba batribite parce que ceux qui tokome ko kotisa makamba batribite veut dire que to mon paya se akosepela makasi tango biso moko toko bunda ta la technique ba yeko zole biso izanini mon paya lobike mon paya sa yebi biso alibi kongola alinga ka mbongo na ki chef ba komi ko nomé ba kongolais partout mukebo ba sali o ba nomé premier ministre akangi munoko oya komi soki sensa akangi munoko oya komi soki ministre tel akangi munoko soki totali bato bazalaki koloba bo bato to chaka motema soki bozongi si ba film na sima bato lokolo ba lisanga bonganga soki oki ba diskuri ya bato na ba neo na ntango na bano makayete okumona trebe ke en tout cas toza na bilombe na kati ya Congo soki oki bato lokolo Jose Makila tango azali koloba tango na bano me to lebika en tout cas toza na bilombe ba oyo bako sauver mboka. Soko tali batu lokola ba olenga nkoyi tango bazalaki koloba pona ko defendre mboka. Olobi très bien qu'en tout cas toza na bilombe na mboka. Mais le loyo bake wapi? Parce que papa ya basi ba yebi technique ba lebi ke non. Bato baza koloba mingi wana. Pesa bango kaka poste na mbongo esili. Yesu ka azi jeep na ye, azi soki poste bakomi ko benga ye na balabala. Prezo esili. Na bashege pona ya monike no sava mukile bongi me kaso bato bazanzinga nzinga ya Congo na fond kuna bonsoir papier bato bazana fond kuna bato bazana kuna très reculé bango bakoli andenge nini bako bika andenge nini atako na Kinshasa na minito yo pasi bwale et comme il est fello. Mais bango basi batwana o banome ye boy akangi munoko akomi ko zambongo yena mwasi na ye bakomi kolia basepeli mais bazalaki ko défendre Congo bapa ya basi ba vie technique basi ba yebite pona ko calmer Congo nomé ye congolais ko nomé ye o pese mutuka akakanga munoko soki olandi Congolais au pessier, ceux qui mangent au pessier, fonction au pessier, y a lukuta kaka. Calme kokota. Tala nenge ba paya, nenge ba keko pona kaka bato bazala ki koloba mingi wana. Ba paya ba keyi ba keko longa kabilombe na biso to chaki mitema ba oyo bazala ki koloba mingi. Bilombe oyo to zalaka na bango. Oh to chaki motema ba tulokola ba olenga nkoi ba Jose Makila ba lisanga bonganga ba bilombo ba zalaki kotokisa ba lebi ke Kabila non Kabila kokende ba paya ba zi technique ba ke ba bendi ba pese poste lokuta jipi yango na mbongo muto akangi munoko toza na bango kuna ebele Balamber Bende. Ba Chibala soko tali ozongi na simotali banini ya Chibala nyoso. Okomona nengi Chibala maneko ganga.
les lots qui sont comme le montant, mais la balabala te. Mawa, kasi tango wana baso toza kobunda biso peuple tozanga minduki tozanga mbongo tozanga eloko ata mokote tango tozo koloka de façon que to benga na papa ya bakende mais batu mususu bazako ya sikona ma distraction pour le bate oh muluba oh mungala oh nga mu Congo oh mais ça ne paye pas, ça ne paye pas. Est-ce que c'est le moment ya koloba tenga za muluba nga za mu Congo nga za mu tobo? C'est pas encore le moment. Naba moulo et le kakatango mouto azaka mokonze. Nous on vivait comme ça. Mouloba mokongo toko tambola ka na balabala mouto. O moutabandu na ke kote kabiloko na kasaye mouto kasaye ke. Kote kabiloko na mbanda ka mouta. Voilà comment est-ce que nous on vivait. Ah biloko toiba kite o mongala o bwena non. Non on n'avait pas ça. Yango na kasaye émission. Pour na komitou na nolubi ke li kambo yo. Le moussunga na ebite. Li kambo o balouba basala. Les mots sont yonga na ébité, yango na sali émission de le pona yeba, ba tu ba kotia ba commentaire, ba émission yo to vidéo écoutique là, bon distribué en les mots ba tu ba koyé bi sa biso mabe oyo muluba sala. Pona moni ndeko na biso mususu alobi awa. Ya alobi ke non, po baza ba vantar. Koza la vantar ele yiko lobani. So ki montazo komiku misaza ki toko bonga asali mabe. So montar mikumi ka komikumi sekete nzamba akela ye aza kitoko asali mabe so ki montu aza komikumi sekeno alati kitoko asali mabe so ki montu aza komikumi sekete aza na mutu ka kitoko asali mabe yo ko ekela yo mutem mabe don yo zandoki so ko moni moninga na ya komikumi sekeno na zo rule na mutu ka kitoko yo ko ekela yo mutem mabe don ko zandoki. Ce que moni moninga na la tiki to ka telemi mon bali ngamba telemi biko azavantar te veut dire que yo zando kinaye kene na ville yo pe ko le kabila ba kitoko lata na nzoto otambola na nzela sala musala ya makasi luka mbongo so mamutu ka kitoko yo pe bi mabira mutu ka kitoko ke oyo ke le ke no azavantar. Ah oui, il est vantard pourquoi? Parce que il se sent très bien nzamba ke le ka ye kitoko nzamba pe se chance ya kozwa elamba kitoko nzamba pe se moi chance ya kozwa ndako nzamba pe se chance ya kozwa mbongo na mokili nzamba pe se chance pour na kozwa santé zoto kolongono azavantar te azako ke lenga mokili azako ka bien yonde obengi inventaire pourquoi? Parce que yo okokate yo ozana ngote le musunza mba sele yo elongi buku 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 le musunza mba peso yo bozuite le musunza mba sala yo soki ndengini. Donc il y a question ya koloba très bien que non voilà muto en local yenza mba pesa ye nyoso na mokili za inventaire te za mokili yo za motema mabe za motema mabe. Tango ngana fani na tali titi na moni très bien que na moni likambo baluba ba salate oyo ba ko ina bango oyo ba ko boma bango oyo ba lingite baluba ba existe na moni likambo ata moko te tango na tali histoire ya Congo mobimba na moni ata place moko ata moko to balobite non muluba sala mabe na moni angote mu Congo a dirija Congo 5 ans mungala yeko zo 32 ans katanga yeko zo bango to za na bango 21 ans. Mais Mouluba oyo amela maite tongo midi Mouluba e muto azonga boy Mouluba Mouluba sala koboni na kotatale na histoire ti na mona eloko moko te soki omoni mutu asali video akotonga Mouluba akofinga Mouluba complexe d'infériorité mutu wana azali ndoki ako banga muluba azako mona ye mutu très supérieur à lui soko moni mutu na mwa lelo azali émission ponga je fais le constat natali tribe que ponga ibate muluba le kamuni na sale mais soko moni mutu azali émission ya ako figa baluba. Mes très chers frères bande konanga baluba boye ba très bien que mutu wana ako banga bino azali complexé devant Mouluba. Azali complexé li kambata mon côté pour Mouluba. Mouluba dirija Congo te Mouluba yibe le côté aboma mutute c'est le contraire baboma baluba tina moi aleloy. Mais ceux qui mutu ko sala émission bomoni mutu na kama vidéo na ye na Mouluba Mouluba
complexé. Ako banga mouluba. Le moussou nzamba salaye longi mabe. Bongo etali mouluba. Le moussou nzamba salakaye soki longi andenge nini. Bongo etali mouluba. Le moussou bilamba alata ke kokara nzoto te. Soki mouluba bake lakaye na nzoto ya nzoto ya kitoko ya nzoto ya elamba ebo ya nzoto te. Ba nzoto loko na babiso yo. Bongo ya koyoke langa mouten mabeke na zavanta. Pon zamba ke langa moutou. Parce que tant que nous avons mis à allons créer l'homme à notre image. Nous avons allons créer l'homme à notre image. Nous avons complexé à ce que nous avons mis à l'intérieur. Mais non, parce que nous avons une image à l'intérieur. Tant que nous avons mis allons créer l'homme à notre image, veut dire que nous avons mis à l'intérieur. Yango na tango nazako tambola zoko lo bete muluba na za vantar na za vantar te po na koka zamba sala yole musumabe yango na oko oke la ngamote mabe ozolo bete to yina kabaluba po na ti bazaba vantar mais non ce n'est pas ça tango nzamba lobike allons créer l'homme à notre image ne babiso ba wakanja. Ne baluba bangoana. Donc, ce que moune moutou a doko finga mouluba za complexe. Dengue na pese exemple ya njokona likodo, moutou, likodo e linge vimba tipo e koma, akoma lokola njoko akokite, a pasuki, nenge mokona babatu moussouana, so katali mouluba za ko banga moussika. Alors pour la mi defendre, fa finga ye, oba vantar, est-ce que un vantar est à injure? Quand on a monté les avantages, ils ont agi. Monte à la tête qui toque à yo qui nous autres n'aille bien. Ami mon enzamba qui là qui toque. Bon, ils ont soka sali fait les amabé. Voilà, nous, on vient d'arriver à la fin de notre mission d'aujourd'hui. Nalobi pe moi mingi. Baninga nangayo yo baza na Congo na bao yo baza quelque part partout. Baninga nangai na koyebi sa. Bandeko ya baluba. Vous devez retenir ça. Oyebi arme munene oyo batu mususu oyo balinga kabiso te balembisa kabiso ezanini. Lokola ngana zolo babo oyo batu mususu wakanda la tribaliste. Nyonso na pona kolembisa ngai. Eza arme munene ba utilizaka. Oh, wakanda za tribaliste. Ce qui biso baluba toye ki nengona ah di tiko ko bandengona ba koyeba te toza ba tribaliste ah tiko yozo lo ba kambwana oyi ba bikolo mosu ba ko ba teza ba tribaliste nte eza arme munene mbato na ba utilizaka pona kolembisa biso pona kozwa biso mayele pona kolembisa soko lo binengona oyi kira ah di ko lo bandengona te ba ko ba teza ba tribaliste baluba boke ba na place wana. Yango wana omune baza ko koluka komate labino po boko banga ke bakolo bateza ba tribaliste po boko bozo banga yango no mune arme ya batone ya munene zanini tango bango baza koloba balu bazolo bate bato abandu no bango ite palu ezawa na ko banda president na bango tina se bango nyonso bato abandu nani alobili kambwango. Bandundo, palu ye wana trahir Congo. Apesi pouvoir na bapayo. Nana alobili kambwango. Muntata mokote. Baluba na zako ebi sabino likambo ya solo. Arme munene ya batuana bazako etilize. Ezalike, soko olobi muluba ke oza tribaliste, omona muluba kiti. Ah, mon cher, tika kolobande wana bakoloba na bisu kete toza ba tribaliste. Ah, mon cher, tika kolobande wana ko, omanso bayoki olobi wana bakoloba ke oza tribaliste. Arme munene bazako utilize yangwana, po de façon ke ba utilize, bisu to bangaka, to kitaka, prepare ya baluba babanga kolobali kambwana.
Oh, bah, quand tu es un tribaliste. Ah, ouais, quand tu es un tribaliste, tu es un tribaliste. Mais pas quand tu es un tribaliste, tu es un tribaliste. Bah, bakatanga lelo Kinshasa mobimba Kongo mobimbe komeke oh mina sema tina mbongo mbongo ya biso ya Kongo ba koma Kiswahili wana sokeza akamuluba chake chiluba na mbongo mbelelo mukile ningamita omoni ba tribaliste ba twana mbongo na biso ba che na munoko mboka na bango me ba bakatanga ba che toka likamwana te ba biro nyonso ya Kongo partout tu vas passer okuta kaka mina kwambia bwana sema aka wewe unatoka wapi oh mina kuonesha Lingala est sila na Congo. Qui en parle? Nana lo bakali kambwana. Nana lo bakali kambwana. Bande konanga ya ba Congolais bokeba bokeba bokeba. Bokeba bokeba parce que arme ya batone ya monene ezali ke soko lobine muluba ke oza tribaliste mon muluba bangi. Omoni muluba kiti. Bakolo baketu za batribaliste. Ah tiki kolo banengwa. Ah wakanti omoni nengo zalaka. Ah tiki kolo bakolo banabisu ke bazate. Omoni bakon baluba bakiti, babangi. Bango ba profiter sikoyo. Na yebisi bino awake. 5 ans bakongo bazwa pouvoir, muntu alobe likambo te. 32 ans bangala ba dirija Congo. Nana aloba likambo. 21 ans, bakatange bazui, le lombo comme me komi, swahili na swahili. So kitika na aéroport yanji le balamoko, pan! Mina konesha, wewe unatoka wapi? Ok, na poro na matadi, partout swahili na swahili. Mais soke zaki mouloba. Bande konangai na ibishi, oh, message mingi mingi za baluba. Parce que na taliti na mouni eloko mouloba salate. Ce qui m'ont dit que finga mouluba azali complexé. Ako banga mouluba, mais il faut aller la vérité. Ce qui m'ont dit que mouluba azali complexé, nzamba salaka ye mabe. Elongi mabe, nzamba kela ye mabe, si ko atali mouluba boye, azoko benga wono mouluba azati. Mais, Palou ya amoni palou te. Mouluba nan a dirige Congo te. Mais azoko dirige Congo bakalate. Boko mwana denge toko sala Congo wan. E goza denge moko na Allemagne. E goza denge moko na France. E goza denge moko na Belgique. Congo bozoko mwana wan. Parce que mouluba lokola sokola mai depuis 4h du matin. Lokola nzambe asala mouluba ki aza vantar. A kolukata la kisa di kolo mousousso basi bas bongi, basi bazwa pouvoir ke tala, tournabiso nenge to bongi si Congo. Tournabiso tala nenge nini to bongi si Congo. Merci, nous voici arrivés à la fin de notre émission. Wana na peste nan no bande konanga ya bamo ambote. Na kozanga te kope sa, mais c'est le gouverneur Bruno Boula. Et pas ya Zali Mbote, na kozanga te kopesa Laurent Bakama, likambo na mabele Mbote, na kozanga te kopesa Mami Genevieve Kamwanya, et pas ya Zali na kozanga kopesa Mbote te, na kozanga kopesa Mbote te, et pas ya Thérèse Nkolomoni, et pas ya Zali na kozanga kopesa te Mama Likembe José, oya zala ki nanga début de l'émission jusqu'à la fin, Mbote et pas ya Zali na kozanga te kopesa Mbote. Na baye bayo bazalaki na nyonso na kati ya émission alelo ndeko na ngai Yvonne alias et payo zali vraiment nzala mzambaza la nayo na kozanga te kopesa kombote na otetela ke mafumbe mwana mutetela ndeko ya olenga nkoi ndeko ya mende ndeko ya mutona ya batete le belé belé bazoko occuper ce qu'on va pouvoir kuna donc bao nyonso bazaki na ngai vraiment mbote mingi na pesi bino bino nyonso pas bozali nkola za na bino to kuta na édition mususu ezako ya to kosolo la makamba mais bobo sera te congrès ya IDP ezako ya to koza na congrès les 4 les 5 et pa wapi IDP
toko suivre débat en direct toko mona epai wapi nani o nzamba kopesa chance de façon que akamba ekolo na biso akanda akamba parti politique ya munene parti du peuple UDPS de façon que akamba biso et akamba parti wana na bosembo donc to sepeli makasi na sepeli makasi vraiment pour n'accomplir ça toi comme moi nzembo muke comme ça to la kana to kende merci mingi nde konanga Emma Muya mamie Geneviève comme moi ni même toi comme moi nzembo avant que Nkulu kwa muchi belanchi ba mwa Mathieu Mesnel banyi mungunwa vula wakaleje kaloma kwabo à la prochaine au revoir.